là là. Bon. Mais c'est pour le bien de tout le monde. Nasalaki yango mpona bien na ngai te, eza mpona bato mosusu. Mais oui, parce que lelo bato tu babetaka dimanoa quoi. Oui. De A à Z. Mais mayele wana nde baza nango te. Ah ouais? Or que na kati ya formation ndenge wana, mwa stage, fallait bazwa mwa mayele. Ouais. Yango moni nakoya mpe kokondane biso moko. Na 2019, babengisaki nga na Lubumbashi, Wallonie Bruxelles moto aorganisaki yango. Ouais, centre Wallonie Bruxelles. Nake Lubumbashi mpona komonte niveau ya bamusicien. Nakomi kuna, natuni bango babavon Marie Marie bado bayebi bango te. Ngabi mais soki boyebi bato te, alors nga mpe boza na ntina koyeba nga te. Heureusement que internet ezali, nakomi kotiela bango babiloko. Bango bayebi kaka nani Flamme Kapaya. Ngabi ya. Ah? Ngabi ya bon. Et stage wana ezalaki très très instructif. Voilà. Ezalaki sur la rumba. Donc ba chanteur bazalaki, ba percussionniste, ba guitariste, ba claviériste. Mais eloko wana esengeli nde biso moko tozwa autorité nango, tobanda koorganize yango. Ke ezalaka Ba Belge. Ba Belge baya kosalelaka biso yango.